Très chers téléspectateurs de Info 16, bonjour. Tout dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Comme vous le voyez, nous sommes encore bel et bien une fois au sein du siège de l'UDPS, là où va bientôt se tenir une réunion de tous les candidats nationaux et provinciaux de l'UDPS et de l'UNC tout à l'heure là. Et ils vont voir ensemble quelles sont les stratégies, parce que dans quelques jours, ça sera pratiquement la dernière ligne de la campagne électorale. Ils vont s'entretenir ensemble, voir comment essayer de rafaler plus de sièges au Parlement pour ces élections de 2018. Alors, nous sommes là avec pratiquement tous les candidats qui sont là et avec qui nous allons nous entretenir. Là, nous sommes avec, je ne suis pas seul, je suis déjà avec un candidat à mes côtés. Il est candidat à la Tshangu et je crois bien que certains aussi le connaissent, pardon, à Lukunga. L'honorable Paluku, il est là avec nous, avec qui nous allons nous entretenir pendant quelques minutes. Bonjour honorable. Bonjour. Vous voilà aujourd'hui encore une réunion UDPS, UNC de tous les candidats nationaux et provinciaux. Quel sera vraiment le point saillant de cette réunion? Évidemment, aujourd'hui, on nous a appelés pour nous présenter devant nos combattants respectifs, en vue, n'est-ce pas, du lancement de la campagne électorale qui devait avoir lieu hier, mais à cause de la pluie qui a traîné pendant longtemps, beaucoup d'entre nous n'ont pas pu faire le déplacement. Honorable, là, cette campagne, qu'on se le dise, elle est pratiquement timide comme les gens les constatent. Si on peut encore comparer la campagne de 2011 et celle de 2018, il y a quand même une certaine timidité. C'est quoi? Les gens ne croient pas à ces élections ou comment? Oui, il est vrai que nous sommes restés dans l'expectative pendant très longtemps. Vous vous imaginez, depuis le meeting du 29 octobre, nous nous sommes dit nous restons un. Et depuis là, nous, les candidats, nous nous attendions qu'on nous désigne un candidat. Et devant cet imbroglio, que je peux appeler ça comme ça, nous étions tous hésitantes. Comment aller aux élections sans candidat président de la République qu'on ne connaît pas? Comment faire les affiches? Comment procéder maintenant à booster le candidat? Lequel parmi les quatre prétendants? Les quatre qui étaient le plus en vue? Eh bien, nous sommes maintenant tout à fait satisfaits que depuis Nairobi, les choses se sont éclaircies. Et voilà que pour la plupart des gens, ils sont maintenant dans les imprimeries. Hein, mais très bientôt, d'ici la semaine prochaine, eh bien, vous nous verrez tous sur le terrain. Ça sera un rallye pratiquement, parce que ça sera la dernière ligne de la campagne. Ça sera dur. Bien sûr que oui, sauf tout simplement les visionnaires, ceux qui ont pu voir un peu plus tôt, sont déjà sur le terrain, mais que je voudrais bien que tout le monde se rejoigne à nous. Mais tout ce que je demande de tous les candidats, que je sorte le lauréat. Le lauréat de tous les candidats UNC et UDPS, ce sera moi. Comme vous l'avez vu, vous venez lui-même, il vient de le dire. Honorable, il y a aussi la population qui est un peu dans l'inquiétude. Nous voyons des dossiers à gauche de l'Union européenne qui cherchent à se prononcer par rapport à des sanctions contre les autorités du gouvernement en place. Il y a la maison Schengen qui était déjà fermée. Aujourd'hui, nous avons des informations entre guillemets d'une certaine... Il semblerait qu'il y aurait l'ambassade des États-Unis serait menacée du terrorisme. Tout ça, ça inquiète un peu la population congolaise par rapport à ces échéances électorales. Est-ce que si ces élections ne se tenaient pas, qu'adviendra-t-il du lendemain du peuple congolais et surtout de vous qui êtes candidat, qui vous vous êtes dépensé pour ces élections? Je vous dis, ne suivez pas toutes ces masturbations. Moi, je n'aime jamais entendre que les gens me parlent des gens de l'extérieur. Je ne crois pas à eux. Ils nous ont caressés dans le sens du poil pendant une trentaine d'années. Mais moi j'ai compris qu'il n'y a rien à entendre de ce côté-là. Mettez des cotons dans vos oreilles pour tous ceux qui viennent de l'extérieur. Maintenant que nous sommes partis, et nous sommes partis pour de bon, les élections auront bel et lieu. Il n'y a rien à craindre, que personne ne tourne pas en rond en attendant un énième dialogue. Il n'y en aura plus. Il y aura les élections le 23. Honorable, un message à vos électeurs de la Lukunga. Ah, j'ai pris mes électeurs de faire de moi le lauréat de tous les candidats UNC et UDPS de Lukunga. C'est tout ce que je leur demande. Nous sommes déjà au-delà des millièmes sympathisants, des compagnons de Paluku Kavula. Et les compagnons de Kaluku sont sur terrain. Ils sont en train de faire le travail et vous verrez bien que je serai le lauréat. Chers frères et sœurs, compagnons de Paluku Kavula, je suis là et je fonce avec vous. Merci beaucoup. Vos numéros honorables, le numéro de vote des électeurs, ils doivent retenir le numéro en allant aux urnes. C'est vrai, vous avez vu les affiches, hein, un peu partout. Pour la plupart de mes sympathisants, ils connaissent déjà les numéros. Pour ceux-là qui croient que l'honorable Paluku hésite, j'ai mon numéro. Au niveau provincial à la commune de Kinshasa, je suis le numéro 40. Et au niveau de Lukunga, je suis le numéro 633. Que vous voyez bien, je porte déjà mon macaron avec les deux numéros. Merci beaucoup. Lukunga, vous avez bien reçu le message. À la provinciale, nous avons le numéro 40, l'honorable Paluku. À la Lukunga, comme député national, vous avez le numéro 633. On continue avec cette séance d'interview avec tous les candidats députés. Comme je venais de vous dire, ça continue avec le candidat. Nous n'avons pas seulement le candidat de Kinshasa, nous avons aussi les candidats de l'intérieur. Nous avons ici un candidat qui est de la circonscription de Miabi, notre futur honorable Lufuluabu. Bonjour honorable. Bonjour madame. En tout cas, moi, je commencerai directement par vous attaquer parce que la campagne a déjà commencé. Nous sommes pratiquement à 2 semaines de la fin de la campagne. Vous êtes encore à Kinshasa. Qu'est-ce qui se passe? Des difficultés ou vous ne vous croyez pas à ces élections? Ah, merci beaucoup madame. Comment m'attaquer? On doit attaquer le pouvoir qui est en train de maltraiter la population. Vous ne pouvez pas attaquer un candidat favori qui est capable de vous donner un bon résultat aux élections du 23 décembre. Non. Ici, nous ne sommes pas pour rien. Nous, on avait un grand problème où il y avait le problème de Genève, il y avait aussi le problème de Nairobi. Alors à partir des problèmes de Genève, c'est ainsi que nous sommes précipités afin de venir répondre à l'appel de notre secrétaire général ensemble avec la population. En tant que représentant de Miabi, pour venir représenter la population de Miabi ici, soit disant que nous de Miabi, on ne voulait pas ce qui s'est effectué à Genève. C'est ainsi que nous nous retrouvons ici. Afin aussi d'avoir un mot d'ordre de la campagne de l'U D P S en général. S'il faut que vous envoyiez un message à vos électeurs de Miabi, bien sûr. Je sais que nous sommes à Kinshasa. Si ce n'est pas possible de le faire en langue, comme on le dit ici chez nous à Kinshasa. Lancez un message aux habitants de Miabi, à vos électeurs, et en donnant aussi votre numéro pour que vous soyez élus comme vous le dites. Alors, merci beaucoup. Avant d'aller chez mes électeurs, mais je vais dire ceci. Ce pays appartient aux pauvres, aux malheureux, aux gens calcinés, et dont aujourd'hui, M. Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi est venu pour sauver. Qui peut sauver le Congo? Pourquoi sauver le Congo? Comment sauver le Congo? Qui est l'ennemi du Congo et des peuples congolais? Et quelle est la pièce maîtresse pour sauver ce Congo? Aujourd'hui, c'est le numéro 20, Antoine Félix Tshilombo, qui doit sauver le Congo, ainsi que le numéro 54, Bidé Lufuluabu Ntambwa, en provincial de Miabi, qui doit aussi sauver le Congo. Njinga bilabane betubosu ba mu Miabi. Chikondu chukumbana, chawafa kazolu kufika nyunyi. Tusungula ibosu Bidé Lufuluabu Ntambwa mwakwidi wa Kenya. E uki meme mwine jwa moyi mukol. Utumunu fikishila Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi musamu kwa mumbu juma mulana na Afrique na même temps balo bakwanga teme imajala majafu mokuji. Kunifikishila kabijini secrétaire général Kabunda Kabunda kumyabi kunifikisha binende kuboye. Kubwalu ka tutombeni nusungula nuwa hamoyi. Kama neno mokwele chana na to. UDPS a lancé ses produits vertébrés sur le marché. Quels sont ces produits? Nous avons en national, nous avons des produits. Au provincial, nous avons encore des produits. Dans ces deux produits-là, Bidé Lufuluabu Ntambwa est là. Le choix wa kwenza, tuenza nufa ba candidat ba UDPS. Kano ni mwa kwenza choix kwa chana na to. Bolboa. Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi. Uju kebeni mu national et quel ni parlement wendi quel plus de 250 éléments. Muntu wamu. Kadi moins Kakumuna bua kupatula premier ministre to. Yeye plus udi upatula premier ministre. Nanku tuikala premier ministre udi mua kuakuila ditunga dionso. Nanku atu tupeka mu provincial bidi bikengela ne tuikala majoritaire bua tupatula gouverneur mujalama akumbusha gouverneur idi itatshisha bantu, bantu balamika makala koyo abu, bobu benda batula, bakengesha bantu, batatshisha bantu alors que tuetu tusangana gouverneur to. Nanku tuenze un gouverneur digne de répondre aux besoins de la population de Kasaï. En même temps, nous avons aussi le problème des sénateurs. Avec les députés provinciaux, tout peut être sénateur. Tukala ba sénateur ba jalama badi mwa kwakwele ditunga dietu. Badi Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi numéro 20 kwa te na bumujum. Kaluka bidol fwa buya ntambo juwamba ni. Twetu bonsu amu numéro 54 bidol fwa buya ntambo mu provincial. Mwa kujwa ba Kenya. Balandi ya Info 16 mbote place nyonso bozolanda biso lelo toye lisuka na yebisaki bino ke bokolanda élection oyo neti kaka boa na Kin. De partout où nous suivez, lelo naza lisusu na mwana mboka moko ye pe azali moko ya ba candidat na Bandalungwa, babengi ye le candidat commun de Bandalungwa, le numéro 1, Papy Joseph Okata. Ye nde toza na ye awa, tokobeta nde na masolo ya ba élection banda kutu mardi depuis le ticket gagnant eya asolola nanu te, nanu alobi te, mais lelo nde alingi aloba. Candidat commun Papy Okata, mbote. Mbote mingi mama. Mwana mboka Papy Okata balobi mardi arrivé ya ba ticket gagnant bino bosali montage ya ba image. Montage ezalaka te. Wana kutunga kutu na comprendre te parce que depuis na botama depuis mboka na biso ezo indépendance na mona bato ndenge wana te. Ce n'était pas un public mobile te, ezalaki public immobile, c'est-à-dire quoi? Ba oyo bokuti bango awa soki boleki ba wana batikali, c'est-à-dire il y a eu le gens de l'aéroport ti na siège ya IDPS na 11e rue sans interruption. Donc nanu na mona yango te. Bon, la police aza ko évaluer yango na 3 millions 500. Mais selon RFI ezali 6 millions 500. Moi j'ai posé la question à ma maman qui est restée à Bandal, est-ce que bato bazalaki susu? Maman abi même na Wenza monaki bato te. Donc tout le monde était là-bas. Or Kinshasa ezali habité na 11 millions d'habitants. Je crois que c'était tout le monde qui était là-bas. Pona okende kozela ticket gagnant bayaki. C'était vraiment un événement du siècle. Mwana mboka Papy Okata balobi tomoni na kati ya ticket gagnant oyo après mokolo ya mardi tomoni bato bakomi koya ebele pona kokota. Bozobanga te ke koya ya bato wana ekoningisa lisusu coalition oyo ou bien système oyo eza kaka soki oye système ya Transco oye kota na molongo? Te, coalition etikaki brèche parce que toki koza pe égoïste te jusqu'à ce point-là. On a besoin de tout le monde. On a vraiment besoin de tout le monde. Voilà pourquoi idée même à Kolobaki, il faut que nous candidat comme et où t'en es pas na biso. Nous avons tendu la main aux autres, bah jouer biso na balinité. Mais na autre sali oyo INC na IDPS to tiki brèche, ya ngo to tiki tozo senga oyo nyoso aza ko mona ke et place nezali na ticket gagnant. Aya. Ata Shadary. Madame, on a besoin de tout le monde, même Mende. D'ailleurs Shadary occasion aya parce que il a des problèmes partout. Aza na ba problème ya bato oyo ya ba onisien wana ya ba guerre ba provokaki na Kasai. Aza na problème ya ba biloko ba, na ba, na, na, na ba mandat international ya ba communauté internationale. Auti Katanga. Fiasco, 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 ba repé, ba bengi ye po ya kosala évaluation. Évaluation basala yango na katikati, madame. Shadary, au lieu vivre chômage ya 10 ans te, 20 ans te, aya toko blanchir ye. Ndeko Papy Okata, likambo to kamwa pe biso nyonso na Kinshasa. Campagne, on dirait botikelaki pe kaka neti kaka Shadary yango moto asala campagne, eza timide. Ezala bino ba candidat député, ezala na côté ya présidentiel, tozomona mwa makambo yango, toyebi ke ticket gagnant mardi bakozala na est. Mais na terrain pe na Kinshasa, nde capitale ebouillonnaka na campagne oyo, tozoyoka bino te. Eza nini difficulté financière to ndenge nini? Mais madame, tango Shadary auti Katanga, taxi nde akiki kozwa ye po akenda kuti. Boyebaki ke aza komi Kinshasa parce que frappe oyo ticket gagné esalaki. Tala humilité ya bato na biso. Tolongwe na aéroport, tokei ti na fin fond ya Kinshasa, na Kaluka, ko vivre misère ya peuple congolais. Oyo tozali le seul oyo tosi tokomi na Kaluka kokende ko se compatir na bandeko na biso ya Kaluka. Au moment où nani akoki kosala yango? De gloire ya aéroport, tondimi kokende kotala peuple na biso oyo azali na Kaluka, madame. Il y a que nous qui faisons ça. Et même ata soko l'équipe partout neti na Bandal, à part ngai, nani ozomona ezo azobata campagne. Donc batikeli biso terrain parce que peuple aza kotuna nanu question moko tango ye oza mutu ya nani, oza na côté nini. Ozomona yango wana moi bacheche ba banderole ezangi bilongi. Babanderole ezangi appartenance. Comment une banderole peut manquer l'appartenance? Comment une banderole peut manquer le nom ya leader okovote na présidence? Voilà difficulté na bango, parce que peuple ata ayoki yo, ata ale mbongo na yo, na suka aza kotuna oza na nani. Madame, biso ntango tolobi ke toza bato ya ticket gagnant partout, toza le bienvenu. Voilà pourquoi batikeli biso terrain. Mwana mboka, tozonga, tokende mpe totuta mpe moke ndambu na ngambu ya bandeko na biso ya Lamuka. Ndeko Fayulu, nde kaka tozomonela asa ayebisaki bino ke bozongela ata na ngambu na ye mpo tosala mwa force wana, mpo tozomona on dirait boni bokabola bavoix oyo, ndambu na ngambu ya Fayulu, ndambu na ngambu ya ticket gagnant. Bozomona teke bozotikela majorité nzela. Ntango résultat masu mabe, boloba lisusu oyo batriche. Fayulu aza na difficulté, c'est notre frère, mais aza na difficulté. Toyebi te, peut-être orgueil nde ezonga koretenir ye, parce que na bato oyo basutena bazalaki na ye, baabandonne ye. Ozomona bato ya MLC partout, omoni ata elongi ya Fayulu na nsima. Bato ya Ensemble eza kose vider du jour au jour. Parti oyo einvestisaka Muzito ya Bofasa Jema, toza na ye awa, azoya kosala déclaration na ye devant tout le monde. E Fayulu, depuis ayaka ti lelo oyo, aza kaka na ndako na ye. Madame, Congo eza monene, Congo eza, nayesaki bino ke Fayulu base ne eza Delvaux na Kanluka, bondimaka te. Lelo asaki akomi kopesa raison o avion, avion. Biso mpe avion elingaki koya, mais comme l'État azali ya moyini, alingi baavion eya te. Tokomata avion ya bato nyonso, tokomata avion mpo tokende. Madame, biso tozo voyage mardi, ye aya depuis quand? Aza kaka na Kinshasa. Mokolo nini akende Bandundu? Ah, bakosala yango na banini, na ba vidéo conférence. Mais na Katakokombe vidéoconférence eza te, na Katakokombe vidéoconférence eza te. Boyebisa Fayulu ke Congo eza monene. Totiki kaka na 3 semaines, comment est-ce qu'il va faire mpona kosala? Totiki na 2 semaines, akosala ndenge nini? Ntango nayesaki bino ke Fayulu aza na dimension ya provinciale, soki trop national, et puis fief na ezali Delvaux na mwa Kanluka. Lelo tosuki wapi? Aza esika kokende, ekomi o akobanda ozwa kaka réseau bongo. Baboyi avion ya, baboyi avion, baboyi mpo futa billet. C'est les histoires, madame. Biso toza na calendrier oyo tokorespecte yango. Ndeko Papi Okata, toza na kati ya siège ya UDPS. Mpona peut-être bao bazoyeba te, boye lelo wa réunion ya bosangani ya bacandidat ya UDPS na UNC. Je crois peut-être na baallié na bino mpe baza mpe na esika oyo. Ya motuya ya réunion oyo, au juste réunion ezali mpona nini? Bastratégie to boza na mamosu ya sika bolingi boyebisa su population? Ezali première rencontre ya direction politique nationale ya UNC na direction politique nationale ya UDPS na baallié na biso. Tozokutana mpo toyebana, toharmonise mpe à part ça tozoprésente mpe baoyo baye epa na biso, bakinke Mulumba oyo Kabila totondi yo te, lelo akokoma Fatshi totondi yo te. Tozoprésente babofasa Jema, tozoprésente baoyo bamoni ke bakoya na basami Badibanga oyo bamoni ke tokokende na bango elongo, na baThéodore baza nano na nzela, baza koya. Madame, c'est ticket gagnant. À part biso, ozomona na Congo, ozomona na Congo manifestation neti tosalaki lobi na Kaluka, oyokaki oyo eleki na Mbujimai. Donc c'est-à-dire boye awa partout toza na bango na commun accord. C'est ça, biso nde kutu tokoki kosala na vidéoconférence biso, mais tolingi tokende vers peuple wana. Ndeko Papi Okata, lelo oyo na ndenge mpe tozomona peuple congolais aza na mwa mpe bahésitation na makambo yango. Soki lelo élection esalami te, plan B eza nini? Tozonga nao na masolo yango ya baplan. Soki élection esalami te, to mpe soki esalami eke na baresultat nango babimisi ndeko Shadary? Te, Shadary abima esusu te. Shadary basi bazongisi ya mpona évaluation, bafiasco asali na Katanga. Madame oyo ake kozwa na bana classe, fiasco aza awa déjà. Jeannette oyo asimbi mbongo, asayebisi ndeko na, alobi c'est l'argent jeté, parce que Shadary aza na problème, il faut défendre bilan ya Kabila et puis azali mpo na continuité ya Kabila. Madame, Kabila c'est-à-dire nzala, Kabila c'est-à-dire assassinat, Kabila c'est-à-dire pauvreté, Kabila c'est-à-dire oyo nyonso ozoyoka, c'est ça Kabila. Mais Shadary sikoyo il faut défendre yango. Donc olongo ya déjà koto wana, Shadary ne peut pas gagner. Alors ye moko mpe so bapokami ya koboya ya koloba sikoyo ke non, il y aura pas les élections. Madame, tosi tolongwe na phase, tozo na soki te, tozokende vers des élections. Jour J mo combien? Tuna nga nde yango bongo. Jour J mo combien? Parce que ti oliaka bonne année, Kabila kozala déjà conjugué dans le passé. Et puis soki ameki, tokosenga kaka baoyo bavote Fatshi, bobima, bokende koréclame bavoix na bino yango te. Madame, biso toza makambo ya kotinda motu te o kende kolala, osala boye te. Ntango tosilisi, toza na babulletin nyonso, tomiproclame déjà. Yo soki osala erreur, totindi kaka baoyo bakendaki kovote, bobima, bokende koréclame bavoix na bino, c'est tout. Ndeko Papi Okata, mpo tosukisa, tolingi olance message na baélecteur na yo, bana Bandalungwa, opesa bango message mpo na baélection oyo ya le 23 décembre. Nakoexplike bana Bandal boye: CENI ye moko asi as'arrange, atie ngai numéro 1, c'est-à-dire Joseph Papi Okata, candidat numéro 1 ya Bandal. Madame plus populaire ke ngai na Bandal aza te. Donc bana Bandal balobi CENI ye moko aza apesaki yo da numéro 1, pourquoi biso tokose sous le contraire? Alors naza kosenga na ba électeur na baélecteur na ngai nyonso bakonye kopesa nga confiance. Naza molobeli na bango. Biso tozali bapoliticien circonstanciel te, toza mpe bapoliticien ya ventre te, toza na notion ya démission. Vous savez que j'étais intendant ya ministre d'État, ministre du Budget, et j'ai démissionné mpona appel moko. Donc toza na notion ya démission. Vous savez que j'ai fait la prison de Kabila, je n'ai pas un cachet ya Kabila oyo nakɔta te. Donc bakontinue kopesa biso confiance. Si il faut, tomoni ke eza moyen te, toza na notion ya démission. Si il faut, tomoni moyen te, toza mpe na munoko mpo toloba. Donc c'est leur militant, bango nde basollicitaki ngai na postule, na postule et CENI es'arrange, etie ngai deya numéro 1. Bango mo balobi CENI asali justice, biso tosala le contraire te. Bango nde batindaki nga, bakontinue kopesa nga confiance. Numéro 1, oke kaka na baurne, olobi candidat numéro 1, c'est Okata, votre candidat. Merci beaucoup. C'est à moi de vous remercier. Merci beaucoup. Balandi ya Info 16, bawuti koyoka oyo ezalaki bongo molobeli ya bana Bandalungwa, Papi Joseph Okata, azali bongo candidat numéro 1 na compte ya provincial. Ndenge asengi bino boyeba kovote ye, yango napesi bino mpe lisusu, bovote mpe lisusu na national, na niveau ya Funa. Vous n'avez aussi qu'un seul numéro, c'est le 531. Bokende na kovote, c'est le docteur Sele Yemba. Boyeba na kovote ebele. Ka nde nayebisaki bino, bokolemba ngai mpo bokwanda ozwa info à chaque minute ya makambo ndenge ezolekela awa mpona oyo etali électorat mpe résultat oyo ezali favorable na ticket gagnant Fatshivit. À la prochaine.